est-ce que mutu oyo abengami député akoya na base ya opposant pour aluka désordre basala ye nini et puis eza nini tata moko bo soit déjà député à IDPS ayina ba provocation moko boy et puis akekola de la même moko ami pasteur bilamba mama omoni loko ezo sama la quartier 3 eza montage ya député wana 74 personnes bazomona na te côté bakei eza porté disparu opération bokomi nango boza envoyé par Augustin Kabuya objectif na bango eza nini ba éliminer ba place à résistance nyonso ami pasteur bilamba ye moko moto ba agresser pas peuple téléphone etikala montre etikala lunette etikala bokangi batu watendre bango na justice mais boke ko torturer bango tinzu sa kufi ko inakobeta et pas ba policier mutalandela bango asate boye bakeno toza mibale biso nyonso motala mwasi moninga azate soki IDPS ameki tous les bases ya IDPS ezolongwa na biso eza déclaration de guerre politique plan des animes baluka ba neutraliser ba plaque de résistance nyonso ya décider la muka pour que kombo ya président Martin Bunga IDPS alaksi biso kotumba bapine IDPS alaksi biso koboma batu na nzela moti siko ba boma biso okokati bato mibu zomi na moto moko pe moto ya falanga $10,000 na moto tata yo mwana oso bakangi ba condamné 10 ans de prison pour abondaki na balabala yo ko sepela zuzu tango bobomi ya biso makeyele limité bandeko oyo bakoti prison kasongo moto akotoka bango na kati ya parc angile kobima na kasongo wana nde batiko katela bandeko na biso 10 ans. Mbote Bandeko Balandi à Plus Clair Télévision, la chaîne de vérité, la chaîne qui vous informe à temps réel. Merci Nabino Bozali et Belé. Libanda Penakati Amboka Bopesa Plus Clair Télévision, confiance pour vous informer. Merci encore une fois de plus. Bondimi Koko Tsa Judith, comme on a un numéro à Sika, émission Nabino Vérité de tous côtés. Et Sika Tolobela Kamboka sur le plan politique, sécuritaire, paix sociale. Namokola Lelo Tolobelango Toto Bengango Bongo plateau spécial. Et Sika Bongo Nayambi, ba communicateur et appelé à place ya résistance ya SID bazali bongo 4 na bango ne tokosola mboka tokolobela arrestation à bandeko bakanga ki bongo na changu na koyeba ete toyoki mikoleleki député moko ya UDPS azaki agressé pa ya bayi ba résistant ya changu alors parmi bango ezali na moko akufaki et alors ba condamné bango 10 ans de prison na amende ya $10,000 ndenge tozali koyoka yango tozui spécialement ba communicateur ba résistant ya SID pour na ba pesa biso analyse na bango nini yango elekanaki qu'est-ce qui s'est passé en réalité o esali que lelo moko ya bandeko bakangama ki a perdre bon moinae tokolobi pe na sujet ezali bongo la une ya mboka ya RDC révision to changement ya constitution proposition ya ndeko Steve Mbika ils sont plus tardés na qui na présenté bango avant to banda Mbote maman journaliste. Oui, on a précisé que Dali Bongo coordonnateur il y a place de la résistance il y a décidé aux Bongo na Tchang na quartier 3 to CPD Koyambayo. Merci beaucoup maman journaliste. Ngape na CPD ko kokota na émission oyo pona koyebisa bandeko likambo nini oyo za koleka na kati ya base pendenge toye kozwa makambo ya liwa ya ndeko na biso oyo asikotika biso. Merci beaucoup Cordon Junior Ozayo Mokote na kipe na Lombango na yamba ndeko Didier Mumanga zali bongo communicateur zali bongo Cordon ya place ya résistance itaga bokasa zando to yamba elongo pe mbote ndeko. Mbote mama journaliste mbote na bakongomani mbote na ba diaspora ba onyoso bazali na musika to na pembeni oyo vraiment bafungoli ba télévision na bango ba téléphone na bango pona Olanda biso a salué bino na musika to na pembeni donc lelo ma to solo boy sa vérité kaka ti oso mona mama journaliste ko luka biso ko agresser biso ko sala boy ya rapport la vérité to lobaka. Merci beaucoup lelo penda to loba o ezali bongo vérité avant na pesa bino malobanzo ko ba ko continuer bino na gauche na ngai ezali na bongo ezali na coordonnateur Trésor Lola ezali coordonnateur ya place ya résistance Newlis Mbote cordon Trésor. Mbote mama na ngai na pesi bayi peuple Congo losako bisika tu bozwami na penato pe na musika na kati ya mboka to pe libanda ya mboka
na mesepeli koleka na kati ya émission na yo oyo ezali vérité nde vérité ekosakolama na nzela ya bacoordonnateur to bazomeka kati na esika o matondo matondo mingi cordon trésor lola tokoti tozwi moto asuka azali bongo cordon tigre kingombe azali bongo coordonnateur ya place ya résistance na niveau ya malweka mbote na yo ndeko tigre mbote mama nasepelaka mingi ntango yaka kotuna biso makambo ekoleka na kati ya mboka na biso napesi lisusu mbote mingi na bakongole nyonso bakolanda biso na minute oyo. Merci beaucoup, Bandeko Banda Plus Clair Télévision. Bolandi et Longo a présenté ba coordonnateur, il y a place, il y a résistance. Il y a 4, il y a Tchangou, il y a Gombe na Newlis, il y a Zando na Bokasape, il y a Malou et Kana, Bango Tozo Lobela. Toyoki, Mikoleki Bandeko ba résistant, il y a Tchangou, Tobani na yo cordon junior mbo, Mazali Bongo base na yo kuna na Tchangou, Toyoki ba Menasaki, député Moko ya UDPS après Bandeko, Toyoki ba Kangaki Bango, ba condamné Bango 10 ans de prison, amende il y a $10,000, peli kambo ya pasipe mawa moko na bango bakanga maki na net ebité ndenge ba agressa ki bango a perdre bon moinae réaction na auto pour ko bani na bandiko bazolanda. Merci beaucoup nayaki normalement pona ko pesa makambo nyonso ndenge ezali kotambola parce que nazali moko ya bakonzi ya mokonzi ya bato oyo bakateli mandat à 10 ans de prison pe ya kolobela liwa ndeko na biso nzusi asiko tika biso na kati ya combat. C'était le samedi passé, nazaki justement na bisika musala ndenge toko bundela mboka oyebi yango malamu. Toza koloba o esengili pona mboka. Mais chose drôle to komituna. Comment ça fait-il un député national à kotambola makolo? Pe o yazali mutu ya kamususu aya ko combattre kamususu. Et loko wana eza ko sala vraiment pasi ya mibale. Na li komituna. Est-ce que mutu oyo abengami député akoya na base ya ba opposant pour aluka désordre basala ye nini et puis eza nini na mukuse nango na koloba na mama journaliste makambo oyo nyonso lobaki oyo lekeki wana eza lokuta soki omoni député wana photo o asimbi wana aza na telefone na maboko aza na trousse na ye atiraka mbongo na maboko aza na montre na maboko aza na gourmet na liboko aza na manette na elongi donc aza même sengle na ye soki omoni faso ezaleli omona ke muto oyo aza na ndako na ye dede soki otali na photo wana ekolakisa malamu keza quartier 3T eza wapi non nga mena naza na photo wana soki nalakisa komona keza na quartier 3T parce que bisika nyonso awa na kati ya mboka toyebi ke awa eza na lemba soki nakangi photo na awa eza gombe so nakangi photo na ke awa eza ngiringiri toyebi mais photo oyo bakangi député wana ekolakisa bien ke aza na limité eza na quartier 3T mama journaliste eza na quartier 3T eza lokuta soki tosoli bien ndeko wana député nde ayaki na base esika bozalaki atumboli bandeko ba résistance to comprendre bien mayolobi. C'est moi qui suis le président de la base yango na lingi na expliquer samedi wana totikala komona ata mutu te na base na biso banda na banda ki tinde na silisaki na tikala komona le côté donc des autres moko esalama te agressement moko pe esalama te babeta pe mutu te quand j'ai commencé le matin to banda ka 7h to sisaka na 9h plus tard na sali musala na nga esili to panzali na biso pe 14h na coup d'appel parce que neto zakawana soki to sali lokola base koma pena populaire et comment vraiment source ya combat na biso bato batika na tika bato na kuta pe bango tango na kopesa message na sisi bakotika la wana po bana kosala ba analyse na bango na wao kuta bango pe ka wana na sali pe na poko après to panzani ko lungwa na nga wana lokola ezaki samedi ezaka mingi férié quelque bande ko batika la ki wana or banda mukolo oto telemela ba président américain africain plutôt o ba yaka pona kosala makambo ya ba limite ya chilombo akena kosala ba accord kuna biso tolobaka nango ke non tokoboya présence ya Kagame tomonaka colonel bienvenu ayaka wana 5 jipe ba policier yela kabiso wana pona ko disperser population pour que batika nzela bato wana baleka lokola toza résistant tolobaka ke non tokokima te to telema oyo koya eya banda mukolo wana ti lelo yo base na nga ya quartier 3 ekoma deuxième ituri soki oke wana okomona mituka ba policier etandami lokola na kakokolo je me demande est-ce que biso na kati ya komba to kobunda olie ndeko tyo malobaka na biso awa soki na komi président na kozwa kakokolo na komimango na Beni lelo boye bandeko na biso bakokufa olie kazo ba soda wana bakena Beni ekomi quartier 3 mais je me demande oto okende wapi nazui coup d'appel babi awa baza kokanga moi-même nazui moto na descendre pour nazovement ba information exacte na komi wana na moni ndenge bazo beta batu na donc bazo beta batu na ndenge ba jeter pour le moment
oyo bozoka wana balobi ke non bakangi 10 non eza 10 te. Eza combien? Baza 74 jusque là bazomona te. 74. 74 personnes bazomona te côté bakei eza porté disparu. Yango na beti mbele na bandeko. Lobi awa ndendo monanga awa mbele moninga te. Donc ngande na zaboye bakomi kosala nga chasse à l'homme. Bakota monene et puis basali permutation. Ba police bazaka na changu. Bango nyonso balongoli bango batini yango na IP crime. Oyo IP crime nde bango bakitse bango na changu kuna. Loko bayebinga te siko bapesi bato ya IDPS. Ba accompagner ba soda ba landa bisika nyonso bazomona ngai. Lobi na wuti na réunion kokoma na nga na kata quartier parce que nanda kuna koma te banda samedi wana. Na keba mama moko basombeli ngwa biloko akolia na malewa. Nzoka nde bato ya IDPS baza wana bake kotela nga plan. Esprit nzambe tinga bimaka libanda boy manda maboy mama eyindi. Ba cercle nga mala moko bakanga ngai. Nzamba lala katena zuka mabele zelu na sopeli o azaki pa mbinga na bango na ilungi. Koko akoya kiwana mbamboko na zukulwa na kimi. Awa na tongo nango bazobenga babeti 3 tours na ndako na ngai. Nyonso wana ezali baza na posa baluka kaka kokanga ngai pour que soki bakanga mutu na za mututre baye bakondenga kosala nga mabe comme ça base kufa. Mais na lobi na bango boye bien que bazo sala ba recherche eza combat eza makamamboka biso tokolemba yango te parce que eza musala o tondima responsabilité ya kosunga Congo ya komima Congo liboso pour que ba Congo mani baya ba ko se retrouver na kata mabele na bango. Merci. Bien que ça sécurité faut ezala. Vraiment bande konanga ba kolana ngai naza na sécurité ya kosakana te. Kotambola nanga e komi vraiment na ndenge parce que ndé naza bo naza koteka ma partout. Naza koteka ma partout. So na bi ke na vanda kaka même un mois bokolela ngai. Merci beaucoup Junior Cordon Junior Mbo mazali kosala pasi bande ko boyo kinde réaction na ndenga lobi to kobi to pusani et pas ya Cordon Didier Moumanga réaction na yo par rapport à Oeleki na base ya quartier 30 ans que vous allez coordonnateur il y a place ya résistance na Bokassa na Zando. Merci maman Judith. J'espère au moni biso to ba résistant. To ba résistant lit oyo biso tozo sala esaka moko Congo oyo to bongola yango. To bongo la système makambo oyo Kabila salaki oyo tilombo yeko copier to la beso to longo la système wana na nzela de fait que to sauver ka mboka oyo donc oyo bazo bundisa biso oyo bango balingi te biso to sala résistance biso to bunda pona zongi sa Congo na nzela yakolo baboy omoni mama journaliste et ça la passe omoni parti wana IDPS to buna wana nzela to ando lukaka changement mais kotala malamu to ko comprendre que IDPS ando bundela changement te IDPS ando bundela libumu na bango c'est-à-dire nzalele kaki trop ya 37 ans trop de piaka trop de nzala trop de souffrance ba kosi ba kongomani on dirait to aki ko accompagner bango po bango ba s'enrichir ba tika mboko yo na désert 150 fois plus que Kabila. Yango moni biso to resista to lembate. Omoni loko ezo sama la quartier 3 eza montage ya député wana. Mais lo kanga la lobo mo député wana montage o ya sali. Lelo Kalev Muto asapi na mboko. Atuna lisolo Kalev Muto te. Atuna lisolo ya ba politicien o ba travailler na Kabila lelo bazawapi. Lobby 2023 to tika na mikolo kotangati pour la 2023 ami sosola. Sor na yeko sandeni on sa plus que Kalev ou be azalo kwa Kalev omoni lelo oyo taka bakangi bato bakela bango na génie oyo ezana na badara bokangi bato watandre bango na justice mais boke ko torturer bango tinzu sa kufi ko inako beta et pas ba policier muto alandela bango asate po Tilombo soit déjà président ba beti mutu ti akufi ba bomba de ko la biso d'avec kalala sur place na limité na base na bango justice salamate secrétaire général de Vos Kitoko ba agresser un hôtel de ville na miso ngobila justice salamate mais montage à député la bango lele ko ba justice ba 4 ba 10 ans ba $1000 ya kofuta 2023 kalate omoni affaire oyo eza biso ka ba résistante eza affaire ya Congo c'est-à-dire monde ba sawana il faut pas ça l'effort de ba si sa Congo mobimba ba luka biso ba luka de ko Junior de ko Tigre Trésor Didier tout consort ba ça l'erreur grave mais fande ba kanga Congo mobimba ba na ko bomba bato nyonso la Congo ba tika la clique na bango wana ya bango ba Kadiosha News nde ba réussir combat lelo ta bakangi biso ba bomi biso e bongo ba Congolais ba tika na bandako parce que biso to sala kwa ba mpesi leader c'est Martin Fayulu
bayebi pe ndako na ye baye place afandaka pourquoi bakozwaka ye te mpo litie katana lelo oyo nini réputation ya junior akomi mal vie bamolukisa ye baboma ye balukisa ye bakanga ye nde bakanga liki molopwe oyo ya new lose ti lelo 2 mois na aner basambisaki te visite eza te eloko eza te bazwa liki molopwe bakofra ye kaka bongo batortire butu moyo omona liti nde tokende tandis que ye Tshilombo ayese biso abi soka à côté la azui pouvoir ako ba aner nyonso ezala fermé wapi aner fermé liki molopwe aza na aner lelo biso lisusu bakomo luksala ba biso c'est-à-dire objectif na bango eza nini ba éliminer ba place à résistance nyonso pour ba banga 2023 mona déjà que moto 2023 to renverser bango yango ba luka ba éliminer ba place à résistance nyonso tala biso to moto akanga moto to moni mupepe ba tia bakanga ngo libokete c'est-à-dire nzambe ayebi licho biso to sala pour la Congo to sala licho bango ba salete pour la babumu na bango et de deux place à résistance nazo cité oyo don na cité to bi ba luka biso ba luka kaka ba continuer kaka signé kaka biso to saka ya nzambe place à résistance de parlement debout parti ça la pouvoir ba parlement debout ekufate bazakala ba parlement debout pour comprendre que pouvoir a coupé ça sort nango yangola baza ko utiliser bango mais bakabuya na bakabundu bako ba riche batongi ba villa basali ba nini bango basaka wana pieto kala ba 200 francs parlement debout et puis ba intoxiquer bango ba ya la place à résistance na Zandu ba boma yango ba misa désordre ba beta batu ba penser puis ba tindela ngamu kanda ke bakoya samedi pour ba ko adresser na Zandu mais biso toi mibali to esi bango porte est ouverte bokasa wala bakanga isaka la porte te otoke pété to zela bango na tongo mais o salama na tongo to yebisa to moni o salama na tongo Tshilombo aleka la media Tshilombo aloba na te pour batuna ba parlementaire debout lobi so ba ye Tshilombo aleka la media o salama yango to inviter bango lisusu pe to pe bango courage to longoli molimo ya bolembu to longoli molimo ya découragement to longoli molimo ya kobosala po ba kobosala pe ba yete na longoli pena molimo wana na koti pena molimo ya détermination na tongo baya to sale vene na permettre pe na pesi on courage. Merci beaucoup. Baya. Merci beaucoup. En tout cas, Tomoni ndeko Didé Moumanga lobi penza donc baza déterminé bandeko bakoya baya kaka. To balu ke pa ya cordon trésor lo la tali bongo coordonnateur ya place ya résistance New List cordon koyoka nyonso o bandeko balobi cordon junior alobi ezali 10 personnes télé au moins 74 personnes au bazomona te pas si collé que tali te moko ndeko nzuzi ndeko toyoka abungisi bomo na suite ya torture. Oyami en lolengeni. Merci maman journaliste pour la maloba. En tout cas le cordon junior à quartier 3 lobby maïmazali clair. Alors lobby maïmazali penda clairement. Ce qui a lobby qui est batu bakangi bango na quartier 3 baza tuku sambo na minei. Bongo baki s'appelle molopo. Et comme on a tuku sambo na mitano. Autre bengi 7 à 5 personnes. Mais au moins était que chiffre zo mataka ko matakaka. Ndoko junior a cité. Maman en tout cas, IDPS ne peut pas nous intimider. Ako bangi sa moto te, ako bangi sa bisoté. Le Congo n'appartient à IDPS. Le Congo doit dépendre de M. Tshilombo te. Bon, on va reconnaître comme président de la République. Bisoto Zoben a soi-disant. Quand on a dit que le zone nomination, on ne peut pas Kabila Hippolyte. Moto est choisi dans la classe, il y a l'Olende, ma mingi, ma pekalikolo. Comme ici, on a l'onga qui m'a pris en et là, on va passer au pesa tata. Et puis, il y a des pes. Il y a des matons qui ont sabino. Boza batu, bota la semaine, boza batu. Opération de Kominango, boza envoyé par Augustin Kabouya. Ok, boza ça la chasse à l'homme, du coup, on va résister à incident. Il y a la bon cas particulier. Bon, bah, que non, tous amis bali bisonyos. Motala moi ça moninga zate. Bon, bah, que non, au bandi, torota banane ba ko échouer. Biso to la peuple bino bozana noyé à bateau bozana occupant bo travailler na occupant mais moi biso to la peuple to la population derrière biso bo banali ko dondo libolo lobi lo bani ko dondo bo ya bo beti bo buki mais bo comment là le bo comment la IDPS bo comment là ce n'est que le début de le commencement bo le na to bo la bien ce n'est que le début bo la bien tiens comment pas Augustin Kabouya il pas rolé là maman. Comment imaginez-vous résister à quartier 3?
mikolo nyonso batelemaka wana parce que Cordon Junior apesa bango mbela apesa bango sango kouta na parti sango ya mboka mais kouta na tata moko bo soit déjà député ya IDPS ayina baprovocation moko boye et puis ake kolatela me moko ami pastori bilamba mama ami pastori bilamba ye moko moto baagresse ye pa peuple téléphone etikala montre etikala linete etikala barésista bato akanda oyo eza montage tata oyo asali so tala elongi na ye nazalaki aza moto alokuta elongi na ye bato batiaka mene ete bato alokuta si elongi na ete esa impoleleka aza moto alokuta azokosa makambo oyo montage ono moteki bato tu balemakeki ezali moto alokuta tata tala nsima songa moto esika owuti eza ngambo population azali ngambo na biso okomi na ka baoccupant papa yebaki outi na ngambo ya population bien sûr lelo botravaille na baoccupant mais tala esika bouteli mama babeti tata oyo te baagresse leloko moko te mais oui eza lokuta mama eza montage omona kobengi na lifala se montage eza montage tout à fait comment moto baagresse ye eloko na ye ta moko te bungi et plus de deux baza na plan B na bango si tozwi déjà message kowute pa badongolo miso oyo baza ngambo na bango baye koyebisa biso baza na plan B na bango plan B eza nini baluka baneutralize baplaque de résistance nyonso ya eside lamuka po eke kombo ya président Martin Bunga po eke non eparte au peuple azwi oyo oyo baplaque de résistance ezwi oyo eyeba kolimwa omwito banayi nene kokanga ndeko mulopo bakangi nano ye na liboso ti lelo destination na ye na aner oke tata oyo mese tulombo Félix alakaka biso na kachacha awa atelema na kachacha alobaki pendant ki aza na pouvoir bureau ta moko te ya aner kozala polele mais kokamwa tata makambo alobaka ta moko te ekokisamaka lelo babureau ya aner nyonso porte polele pwa ekomi kokotisa bato butu lokola moi ekomi kokotisa bato bazokota kame maabima te ta degré tala degré mama bato bazokota kame maabima te balobi oyo te coup d'état masonger et pas François Béa bakosi na aner wu lelo ti lelo abimaka te mama eza bamota bato toyebi lolenge na bango eza lolenge ya lokuta so otayika lolenge ya IDPS lolenge beke IDPS kala IDPS na bato na bango so otayika lolenge ya parti wana na bato bakokamba yango ezaka lolenge ya bato ya lokuta bakelamaka mpo bakosaka yo si omona balobaka nini tel père tel fils soki mese tuyo mo Félix aza moto ya lokuta bongo bana baza banani bana mpe bato ya lokuta mama na ngai biso ke le député aza moto ya lokuta makasi epuis ti mpe imagine ndeko na biso ya Kasai aza Kasaye donc montage mo bakomi na yango akosela bandeko na ngai ya quartier 3 ote baadresse ye basali ye boye eza lokuta mama bayi peuple Congo tofungola miso na bato oyo ce n'est que le début omoni kobanga échanger quand mama kobanga échanger quand olenge eza na ka na biso ekoki na ka na bango bakomi obanga omoni sikoyo tobaki te c'est la fin qui justifie les moyens suki eleki ebandeli basuki wapi bakomi olela ce n'est que le début bolela na te bokolela bien bakomi kopesa so bafaux promesse bozela tokoya tokosala boye mais tobanga te boya te boya bolaki kozo didie ke bokoya alobi mokolo ya poso boya po te eza polele bolaki Cordon Junior na quartier 3 ke bozwa ye bolimusa ye azala histoire na ye ezala fini ata bokangi Junior bosala eloko te parce que Junior mosusu akobotama mosusu aza déjà alingi abotama azalaka bokanga oyo aleli abotami bokangi trésor lolanda aza boye yebaki trésor mosusu alinga mpe abotama bokangi camarade tigre yebaki tigre mosusu mpe azobotama lisusu biso tokobanga te me tokobangisa soki babangaki te balingaka koma kotravaille na justice te justice ya lokuta soki ti lombo moko azo reconnaître que non ya pas la justice na kati ya mboka oyo bokoleka boni bato ya IDPS bokangi bato bokende bango bosambisi bango même pas eloko moko même pas ale bokende na zuzi oyo asambisi bango moto alula kanyaka okokati ya bato mibu zomi na moto moko mpe moto ya falanga $10,000 na moto tata yo mwana oso bakangi ye bakondane 10 ans de prison mpo abundaki na balabala yo kosepela yo zuzi oyo mpo olembongo ya bato oyo ce n'est que le début oyo booluka wana oyo ezo eza comme plus fort koleka bayi peuple Congo tozala uni tozala soudé c'est quoi qui fait la force d'une nation eza population eza peuple c'est la jeunesse comme la jeunesse est derrière Martin Fayulu et comme obangisa bango la jeunesse congolaise eza derrière Aigle du Congo
Martin Fayulu Madidi. Biso to cédé te toza maire dans la main de Temimbu. Merci. Merci beaucoup, Cordon Trésor Lola, tous ceux qui ne savent pas, Cordon Tigre Kingombe, Cordon, malgré l'équipe de Balobi Mingi, mais yo en tant que coordinateur, il y a place à résistance, il y a Maloué Kokozanga et le Kolobate, tout à l'heure, il y a été nombre d'arguments qui Bakisama, Bandeko, Bazana, Siko, Bazana, arrestation, 10 ans de prison, $10 000 amende, Moko Akoufi, n'habite famille, on a fait dans la minute, Oyo, Bazana, Lengenin, Yolobini. Maman. Famille ozoloba biso ubandi na ngai tant étant que naza congolais to ba congolais o nyonso bazolanda biso oyo tozali ko déclarer tozomona ngo comme déclaration de guerre politique donc moto alukaka makambo abangaka makambo te IDPS esalamaka mpona lokuta ya liboso o babukaka ya Mobutu babi Mobutu aza mwana mboka te IDPS soki na biso mama makambo ya IDPS ali pasi na bandi kotangela yo IDPS alaksi ko tumba bapine IDPS alaksi ko boma batu na nzela moti siko ba boma biso bazo continuer mais na biso boye eza na rendez-vous moko ezo umelate et osala mamkola lobi o IDPS a promettre akokota na itaga bokasa ngana na malweka mais na biso ete soki IDPS ameki tous les bases ya IDPS ezolongwa na biso eza déclaration de guerre politique. Au moni moto moko ta ko ndimande ko na ye ba beta ye sika ya telemito ba bomande ko naalité na kanse mama au moni Congo na moni yango comme le kola au dit n'importe quoi au tieka walo bi mema Congo n'importe quoi au pese bi mema justice na ba e ba zuzo ba wana mama ata misala ezalaka bango te donc na Congo ezala mboka moka ba buriki na ba buriki bato wana na kotela boy o ba kateli 10 ans atala bilongi na bon est-ce que bato wana ba ko sala action mais boni boyeko Congo ngo komi lokola donc nzungu ya mama Martha avandi wana Chilombo azobisa ke longola nzungu ya Denis Chilombo abisa ke kamata ona o tiakuna o pesa gagame komi ndengo wana Congo za biso ba congolais mama na ko ebisa yo message oyo ezoleka na to ya tous les congolais moto la moto tango bobomi ya biso makele limité garçon yo mususu oyo o peuple alingaki te tango zo elongi ya moto balingi te tambola wana nzela obite créer ba problème bozu elongi ya garçon nan c'est qui le nom Chilombo lati yango na bapolo bozo tambola na Chilombo garçon yo mama aza mwasi mais aza mobali ali mobali mama na boyebisa yo ndenge Chilombo azali ndenge biso nyonso atozali mama bazali ebele bato babomi mboko ozomona mais na biso ezaka na leader moko pa leki ba leader nyonso na Congo c'est le président élu Martin Fayulu au peuple congolais atombolaka Chilombo moto atombola ya lité mama toyebi akole ana limité toyebi ya wa mama Gabi a joué dans quoi tata mais na maman na ye ba joué dans le pango à l'état ba somba ta le pango te maman ezo pesa biso kasi pasi na motema likambo na biso eza déclaration de guerre politique boko mona fait na ngo mokolo ko pesa wa motango ko ka calma ngoalité na Congo mama toza na mototé armée congolais ba futaka bango te la police mawa même des policiers na ko senga na général Kasongo sika vandi en tout cas général Kasongo yo sala yo ko moko te la police vient du mot poli. Comment on kanga moto bandi ko beta est-ce que IDPS mtabomi moto wana to la police nda bomi maintenant général Kasongo yo pe bakanga yo il faut bakanga yo parce que justice ya Congo et comment le rôle ya banda ko na bino besoin justice ya Congo comment la poche ya général Kasongo mama ayebisa biso ba manka secrétaire général de Vos ba bomi bato ya koboma ba manka le président Eli Martin Fayulu général Kasongo asala ni lelo tangu to kosala mama to kosangisa to kotika moto te omoni côté tozokende tomoni atro lelo ndeko na biso mulopo azo sibir mama soki tolakisi banzoto na biso ndenge ba frappe tozwi ba matraque à courant général Kasongo atinda po batia biso na nzoto ya dega ba boloko tokoti sous-vêtement ya mutu musu ba pesa olata biloko wana nyonso général Kasongo ayebango akenda ko to ba kuluna nda kotsa ba la police bon ce sont des kuluna mama bandana mboka mobimba gouvernement nyonso ya bakuluna. Merci beaucoup de Kotigre Totika nayo na koki ko se séparer na binoté sans ko évoquer sujet oyo ya constitution proposition ndeko Steven Bika et pona ko changer constitution 7 ans au lieu de 5 ans. Na mon coup c'est 1 minute kaka. Maman constitution tozoloba eza nzungu ya Denise po bango nyonso ba ya eza nzungu mama na biso mama pesanga mupende pesanga lokolo. Constitution eza Congo eza mamba Congo mama. Congo eza bango te. Est-ce que légitimité bazana yango bazana droit wana mama est-ce que ba congolais soki ba yoki yango bazo lukani na yebi ke ba congolais ba lobaka te ba congolais ba bougaka te mais ba yebi ba congolais te ba congolais ya lelo te mama
okoyoka eza na pays moko te ekotango eza na pays moko te parce que même les gaga mo balobaka wana gaga mayebi ndenge ni Tshilombo akomi wana ayebi ke Tshilombo aza na droit wana te eza biso la kanda mo na kati ya motema mama constitution mutu akosimba yango ali te oyo akotouche akosentir et puis nakoyebi biso Lumumba akenda balumumba babotama muloko okangi balumumba babotami ndenge moko touche nga tigre okosentir ke barobotama ya dégâts ce ya makasi. Merci beaucoup Cordon Trésor Lola. Réaction par rapport à changement de la constitution, c'est en de 5 ans bandeko ya ensemble batomoli mongongo Francis Kalombo aboyi tomoni professeur Mbata yezali na pour yango yo yambi en lolengeni. Merci maman, na ngina ibisa ba peuple Congo. Beaucoup li konzi ya mboka to bengi constitution. Moto dala ndingisi ya kobongo lango na moment oyo azate. Tu le montant tozalaki na bango na rassemblement il y a un jour en 2015 mais c'est Kabila Hippolyte Kanambe mona Marceline alingaka bongo la constitution ya mboka abuku likonzi ya mboka abongo la yango Congo mobimba lingana pe mais Kabila etake soda atara simabi he ezande boy abanga tiko longo pe ko banga peuple bongo yo Tshilombo zano civil kuti ya pamba diaspora moteki soki charmant na poto oya wazu nomination ya mais Kabila Hippolyte mobuku likonzi ya mboka moko te na ndingisi ya kosimba yango ekotika kaka lolengi yango ezali tina suka bamatisa mandat na 7 ans avec autorisation ya nani biso peuple de décider mandat eza pour 5 ans voulons pas mandat tu le mois en 2023 et nous votons Martin Fayoulou à la tête de notre pays, la RDC. Merci beaucoup. Merci beaucoup Cordon Trésor, Cordon Junior Mboma, tout ce qui est 7 ans au lieu de 5 ans, ou yamon l'olengeni. Maintenant de moment journaliste liboso na kolingana songo moi si mavana kota makambo na kozalombango foma na kozalombango bandeko oyo bakoti prison kasongo muto akotoka bango na kati ya parc Anjili. Je te dis la vérité, kasongo aye tango aye akeko kuta na procureur wana basololi na suku na ye soki suku soki ni babenga so na chambre soki pe nini après abimi ko bimana kasongo wana ne batiko katela bandeko na biso 10 ans nyonso wana ezali intimidation. Mais bande konanga bozi banda na ibisibino ke non na komi na lourde charge ndenge na zaboye ndeko nzusi atiki bana misato chaque jour donc m'appelle na lemi na bappel nga ko mobola na fonctionnaire te na tikala ko zo musala te na mikolo oyo na kosunga ndeko nanga nani vraiment wana esengeli vraiment tocha liboko pona kosunga ndeko na biso a kufi pona makambo ya ekolo pona makambo mbeko ya mboka mama na ngai photos za quand même bato. Je ne sais pas ce qui bateau batanga ma politique. Na évité. Ma comment on sort le comme ma bé. Mais biso to ko baté. Je voulais te dire que non Kobanga échanger quand. Nyonso oyo Tshilombo azozela amona force ya peuple congolais. Parce que atala moni non makambo comme na suka na luka occasion pona ki manati kamboka. Yango na sengi na bana mboka o bazana conscience. Boye bake eloko Tshilombo ko senga ezali azosenga libération ya mbangu na maboko ya biso peuple na sengi na bino c'est le bon moment ya kosala révolution pe soulèvement soki kaka totelemi mikolo tozali mais c'est Tshilombo aza mutu moko très faible koleka fufu ya manyoko. Merci beaucoup ndeko Didé. Réaction na suka 7 ans au lieu de 5 ans. Réaction na ndeko Steve Mbika a proposé loi bandeko ensemble batelemeli yango baila muka bolobini mama biso wana distraction na mboka elo na ngina lo babwe pomo na IDPS eza parti moko basalaki formé na kotumba bapine union basaki na FCC cash basali union salité premier ministre auta la IDPS ba politicien basate kuna yango mona bakimi na Simastin Vikai proposer na nous loi wana pe bima biso na IDPS te yo meka elo ka meka meki musapi na moto leto fotaki constitution o IDPS boyaki constitution bafotango te ti sekedi nde aloba le père bokendo fotango te sa pona intérêt na bango kinzenga ndapesa ordre pour constitution tokendeka na constitution oyo soki Tshilombo lelo asa nommé pour la constitution lelo bayeba tia 7 ans l'autorisation nani biso peuple congolais bambeka kotia musapi na moto bazika soki basali erreur wana ka lelo moni so basali yango après une seconde mboko ekokweya numéro téléphone. Merci bien nazopesa numéro téléphone na mwa mbango eza WhatsApp même appel normal bobenga kabiso moi conseil moi soutien au sa malam plus 243 85
045 49 61. Merci vraiment. Numéro de téléphone. Numéro de téléphone en là, plus 243 82 95 76 227. Cordon trésor, numéro de téléphone. Numéro de téléphone na ngai yango bayi diaspora bayo bazala kata mboka numéro na ngai yango plus 243 097 066 41 08 plus 243 97 066 41 08 sozunga numéro wana par WhatsApp ou appel normal okobenga. Merci beaucoup. Merci. Cordon tika de source na yo, numéro de téléphone. Plus 243 090 72 32 654. Appel normal. Merci beaucoup bandeko balandia plus clair télévision bozala qui est belé à kolanda émission spéciale oyo esika na yambi pona bino ba coordonnateur ya ba place ya résistance ya SID qui bongo na coordonnateur Trésor Lola ya place ya résistance Newlis cordon Trésor Mboma ya place ya résistance Chang na quartier 3 cordon Didier Munanga ya place ya résistance na Zando Bokasa pe cordon Tigre Kingombe ya place ya résistance Maloué Kana mbaki bango pona tolo bela likambo o tali bandeko o bakangaki na quartier 3 bakatela bango 10 ans de prison $10,000 moko na kati na bango ayeba ko swaliwa mais dans le lenge balobi babi était bazaki ebele plus de 70 personnes boki bango de balobi batebe moi liloba likolo ya information ezali bongo ya constitution 7 ans au lieu de 5 ans bolandi bango na micro plus clair télévision. Merci na bino bozaki ebele ya kwanda biso. Merci à la grande équipe technique qui nous accompagne pour vous informer. Merci à Popo la menacina la caméra. Merci à Dacosta Mundel El Capo. Merci au cordon Opima Fuiku. Na pesi bino merci bozaki ebele ya kwanda ngai botika malamu. D'ici là portez-vous bien. Au revoir.